Alors, Bandeko, ici, on a vu que je me présente premièrement. Moi, je m'appelle Papa M. Simon à Congo, trophée du modèle congolais, tout le monde est en train de se faire. Alors, il y a un peu de temps, mais. Bonjour, Nanina. La pépé calé bakoti, la papa wembe bakoti, la mikini sonyo sur le Congo, la ali moulotwe, la koutina kak, la ya koshe banoku beta, koshe banoku beta, le koula mouta banoku sima mbongo zaleki, David, jokande moutema ya kouliati, y fimbati, banapoto, espoir à fata gasso capable de Paris, ou zaku yokangai, c'est M. Simon à Congo, ya ya, le koula de kouliati moutemi fimbi, balamoku. Asengi mbongo pa David, David pesa mbongo ngapi na simba yango. David lukula bayuka na kateti na kata lola. David lukula kupesa mbongo te, lukupesa mbongo te, mbongo mdu simba yango. Ebi tumbi bandi, babani kubunda wani, babani kubunda wani. Mbuto na nani na haa. Ya mbala mbongo marimi sambu sikaza laki na kata pudium. Atalimi mbala mbongo belili, yeso yo ee. Mbala mbongo tango belili, yeso yo. Mbala mbongo telakaka ale muloto zaka mtabubotu. Bala muka bimi kaka na timba yoku peksa bango. Ayibu si bango. Bubunda te. Moko te asa kina makokia kubunda. Ponza mbika koko kubunda na bango. Pana poto. Tuza tuju. Tuju la forme. Tuju kitike. Nusom tuju. Nusom nuna nu. Ata bina buzali na mputu. Ata bina buzali na mikinza mputu. Bizo tuzali kakao. Konai mupese. Uza kuyoka se papa MC konai mupese. Boga. Yaya, butu nani na? Nini, papa. Yindi yaya na iglesi katoliki. Yindi na iglesi katoliki yaya. Yaya, mkono msutu tuke na mesh. Tuubimi na mesh. Joko ndeba na grupika. Bataka ya pasango ho. Ka. Yaya, yana unuza kulubana vino imamba solo. Bataka yika. Tango bache yika, limbale moko, balubi ya sango. Baba niku tonga ya sango, lataka ya sete. Ya sango, lataka ya sete. Ya sango, lataka ya sete. Njoko nde. Secrétaire qui a sangu abandia kuyo kuyoka balemoko secrétaire qui a dit ça il y a monsieur labé kuna bana groupe kabaja kutonga yo njoka monsieur labé asilika ki mexico yiko ki balemoko ya pa sango akena mes balemoko bilelo nga mungu kuteya na kupesa sango mususu te na kupesa yete na kupesa yete oy nga mungu na kuteya nina balemoko abimi nakata mesh alobi abandina no penandela baba sango babandaka balemoko ke bamdeko ba mama na bino balemoko bandimi bali bazwe pondi ya jomoko balemoko ya sango asiliki asiliki butuna nani na nini butuna nani na nini ya sango abima na mayembe abima na melembe balemoko banduko yebisa bango bandeko bino bokani saka ngai na lataka ya sete. Bomoniko to atumbuli sultan bomoniko to Versace bomoniko to Versace bomoniko to yoti ya mamoto mbele muko bazo ya sango limbi sabiso tukanisa ko lataka ya sete yoka sango ba mama na bino ba papa na bino ba koko na bino bala sima bo loba lo lenge wana sima boko yeba nga ya yero kutumwana group kama uko na kokanga ya mwasi ako yeba makamu na kosala ya zemi. Bande kuyapata, road à Boston, bandal se Paris. Eza kuyinja, merci beaucoup. Maréchal Nzube, mokonzi aza motema mabe pado yaya. Kuzali motema mabiti. Tusali nina. Tusali busenga na yo yaya. Yaya butuna nina. Nini. Butuna nina. Nini yango. Yaya recebe yali kuku mabimi na kata kisasa. Recebe yali kuku mabimi na kata kisasa. Yaya. Bala muko ba yaka kana akata rekinga sani abandu kubela hekinga sani kuyebe kana kinga sani wana ndenge bato ndenge bato batonda makawana bonjoka nde bato kinga sani bazaleke wana hebele hebele hekinga sani hekinga sani hekinga sani
hakinga sanyi bala moko batakinga sanye wo bango nusu nakate mutuka eh baba ndoko kende akubele hakinga sanyi hakinga sanyi yaye bakoma kana poma tete bala moko sisi hakinga boa chakande mutakunga zaleki nakati kuna mutakunga zaleki nakanzambe uyebite mukutamle mukinzi umone makambo eh mutakunga bala moko alobi eh yo, recevez. Vous êtes au Sakananga. Ballon d'or, on a même un acte. Moutounanga, Yosan, on a un acte en Sotunanga. Bonny boy, vous belle Kinga San, vous belle Kinga Boa. Tiens, pour un any boy. Même, t'as la nausse silica. Espoir fata, garçon capable. Espoir à fata, garçon capable. Je le confirme de Paris. Ouais. Qu'on aime mon père, beau gars, yo. Ouais. Voilà, bah français bah lobby, bah français bah lobby. Vous avez un bah français bah lobby. Mutubulu funya ningalu bakamba ongo. Ludia, lupenta kapelo mde makabula makonjo. Merci beaucoup tout le monde na mukorosimu.